Naza très reconnaissant na mwana oyo nabengaki yaya, aza leki na nga, asunga biso mingi, donc c'est-à-dire asunga église oyo mingi. J'espère soki tolongwa na baréseaux sociaux lokola baFacebook, merci yaya, eza parce que bato baluki basalir biso. Bato babima na baFacebook na nkombo ya Facebook ya pasteur de la foi, bazosenga bato bambongo mpo basala baprière. Bato bazotinda bambongo ntina niveau ya Turquie, bato mosusu bapesa bambongo. Je crois église boyebi, un frère azotinda bato na Poto, azotinda bato na Turquie na nkombo ya pasteur de la foi. Ngai nayebi eloo te. Ye moko azojoue neveu na nga na Turquie et puis ye moko azojoue ngai awa. Donc soki asololi lokola nga, alobi pesa mbongo mpa neveu na nga aza na Turquie, aleyaki lokola neveu na nga azwi mbongo. Soki azongi na Facebook, akomi na nkombo na nga: "Merci, nazwi mbongo bopesi mpa neveu." Alie bato bambongo ya bavoyage, azoorganize baprière, bato bapesi bambongo to bakokende eza nango te. Abandaki na Ngola, partout. Mwana oyo aza tellement suivi na chaîne ya télévision na ye na Allemagne. Bayo deti baza wana, bayebi. Mokolo mosusu ya deti ayebisi nga il faut nabenga Masandoki. Abandi koluka nimero na ye, azwi ye te. Mais mwana oyo, Nzambe atie na motema aluka ngai ye moko. Dernièrement awa nakufi, bato basali bacrise, bato baleli, baya tazi vita bacondoléance na ye, parce que aza ndeko to mpe leki ya papa Ngombe, colonel Ngombe ya biso na église. Bauti perdre mama, bacondoléance na ye tazi vita. Nde ye azwaki belema adémentir mpona kopesa bato kimia. Asali même baémission en direct mpo ayebisa bato ke pasteur akufi te. E asilika même na baémission wana. Encore une fois de plus, ya Irene, merci mingi. Église, tosambela mpo na ye. Loba na Nzambe, bato baosoutenir mosala na Nzambe lokola ye, Nzambe atia ye loboko na mosala, na libala, na nyonso ya ye. Nzambe abomba ye na nkombo na Yesu Masiya Nazareth. Tosambeli.